Tant que marie, bapublier yo, ekosala yo na nini? Eloko wana yango Manuel alobi awa, ndeko na nga Manuel alobi awa, mutu oyo asali illusion bongo, il faut amata miniature, bakotia biloko na ye tu, bafoto na ye tu, bato bamemela bachantage wana, futa mbongo, zonga boye. Bango wana nyonso déjà Luison aza te, akufi ti ale, bango nyonso bakende bapage kaka kuna. Abimisa papa wana oyo aluki liwa ya Louison, komisa ye mpe azala emilie na TikTok, amona mpena choc oyo esalaka soki bapublier yo. Tant que oza na bana, outaka kini, mwasi ayebi okende koluka na Poto, na France, Bangola, mpo kokendelaka na makambo ya buzoba oyo. Perdre ebela jeune garçon bo aza nana na vie na ye, aza nana na vie na ye molai. Bino bokomi koya, bokomi lokola bajuge yango TikTok, boya na bajuge. Soki boza posa ya bajuge, bokesala na présidentielle kuna, baluka bato na politiki kuna ebele. So bino bomibengi bato ya mayele, bokota politiki, bosala, bobanda kojugeaka bato kuna, eh? Makambo osala comme si bosambela te, boyebi lobi te, neti mbila etelaka partout. Lelo ezwi ye, bolobi ekozala ya nani, eh? Tala mpasi oyo opesi na famille wana, opesi mpasi na mama na ye. Ese ozoyeba cœur ya mama na ye na eza nda ndeni? Et puis bozomata so na balive, bozoya na bapartie ya video yango, donc bosepela nango. Fale boloba, boencourage famille wana, ezala fort, etelema, ezwa makasi. Mais ozoya toujours en live kolakisa bapartie ya video, ta video ndambo yango oyo mwana ntango boye eza te. Mwana sa oza vraiment para, toi tu es irresponsable, toi, vraiment. En tout cas, oyo bosali TikTok, en tout cas ndenge toyaka na baTikTok, toyaka na bavie propre ya famille na biso. Tolizo alakisa bino vie na ye te, oyo asalaka, aya kolakisa bino te. Bino so bopuvaka bavie na bino na baTikTok, bosala makambo na bino oyo boyela, booliaka bambongo ya masumu, bambongo ya masumu oyo bino booliaka-liaka wana. So omoni ke mosala eza te, zonga Kongo na yo, zonga Kongo yo, oluka mosala ke okendelaka bapoto wana, ofandelaka balive na bavie ya bato. Lelo bato bazokufa, motu mosusu aza fragile, akoka te. Ntango baloba video kaka ye wana ebomi ye, video kaka yango ebomi, oui, ekoboma, parce que de moto akokaka choc wana te, akokosupporter humiliation ya mokili mobimba te, parce que aza na influence, ayebani, akoka yango te. Trop de makanisi, moto akufaka, parce que ntango bobanda otya déjà bapression wana, bozwi bavideo, botindi esika banguna na ye baza. Letaka ayoki bafoto wana eza mpa banguna na ye, esali ye déjà mpasi ya makasi, mpo ayebi déjà ekwei na maboko banguna na zala neti yo motu moko bolobana te. Sikoyo azwi likambo no kozala koma oraison ke ntango ekomi na banguna na nga kuna, ekozala livré kaka, bamata bakita bato wana. Ata Luizo azalaka mvi, balingi babomba yango te, balingi babanda osala ye baje. Ata mwa mobali wana alinga lemba, balingi babanda osala ye baje, babanda oliela ye mbongo yango. Ye papa wana atanga te, mpo ere amoni mutu na bilamba badocteur, mbala moko moto akomisa ayebi bilamba badocteur ana kini. Biso tolata yango, mais toza bamédecin te, toza bainfirmière te. Omoni mutu mbala motema na ekufi yango. Mbongo yango wana, 30 million euro wana, soki oliaki yango na famille na mama na yo to na libota na yo, elingi elongola yo na mokili to elingi epesa yo baor to bandako. Donc likolo ya mbongo obomisisi mwana mobali ya bato. Merci. En tout cas, luka elonga Nzambe. So oluki elongo ya Nzambe te, biso nyonso oyebani na Luizo te, toyebani kaka na baTikTok awa. Nasepelaka mwa mobali oyo ndenge asala bavideo, abongwana, abongwana te, wana eza point vie na ye. Nzambe nde akojuge ngai, etali ngai te. Mais bino bokomi kokɔta na bapoint vie ya bato, yeba oyo osali, okozala punir na libota na yo. Merci. Merci papa, kitisa no ngai. Merci Yolanda, merci. Mama Ousna, tozoyoka yo. Bonjour, bonjour à tous. Bonjour. Bonjour, tonton Belge. Bonjour. Tonton Belge na mati, mais ebi nayoka mpasi moko. Namonaki na live, nazoleka pensa, namoni live ya Tshoura Mboma, hein, azolekisa bor wana, oyebi ke nayoki Loba mama. Nayoki nzoto malili na bi. Mais ce monsieur, chaque jour alobaka na bato bas'intégrer. Live ya Tshoura Mboma ngo elekaki hier. Te. Nga namonaki yango te, namonaki batindeli nga ndambo oyo bapesaka miniature. Ah, nayebi vraiment. So ke ye alobaka na bato bas'intégrer. Bacommentaire banani bazali na live yango? Intégration ya oyo ya Tshoura Momba alobaka mokolo nyonso, tolandaka ye, nayebaka te ezalaka nini. Ozomona, natali ye, nayoki nzoto malili. Ti ye moko aza conscient te, azoyeba te ke eloko azolekisa eza mabe d'avance, eloko ezopia bato. Ah bon? Sentiment. Eleki lelo. Te te, ke ndenge bato ba état d'âme ya bato eza bord ya sentiment. Donc lisumu amemisi bato nyonso ebele lelo. Tshoura Mboma, Nzambe mpena alimbisa, mpo fosenga bolimbisi na communauté, ntina famille. Mutu soki akufi, balobaka mabe na ye te. Mutu soki akufi, balobaka malamu na ye. Mpo na nini? Bino boyebi te. Mutu avant kata molimo, asenga ye bolimbisi mpa Nzambe. Boyebi te. Ce garçon ici, il s'est repenti devant toute la communauté, devant tout le monde. Mpo na nini l'heure bamakambo ne ebimi, aboyaki na ye koassumer? Alobi bien ke tala baraison oyo ya foto wana ezalaki boye. Ce monsieur s'est repenti. En plus akomaki kosambela, change vie, azwi mwasi. Tomonaki vraiment azalaki dedans, à l'intérieur, na kati ya liloba. Mais soki azalaki na passé moko oyo bato bamonaki yango, passé na ye wana nde bakoma torturer ye nango. Lui n'a jamais assumé ça. Mpo na nini koyela biso yango sur le toit? Mpo nini koyela biso yango lelo ke oyo banda kolakisa bato, atala eloko ebomi ye? Est ce que ndenge akufi wana, ayesaki bino eloko ebomi ye? Balobi moto asali crise ya tension. Mpo na nini bino bozotondisela eloko? Aza mowei, moya se défendre eza te. Laissez-lui tranquille, laissez-lui se reposer en paix. Botika, eza mabe. Eloko bozosala na bato bazopartage, eloko bakondi opartage, bozozwa lisumu ndenge moko na moto asalaki. Namoni bato na bacommentaire ya mosusu baya kokomela ngai awa: "Oh non, oza nango partage to opartage yango, oyo alingi ya na privé." Na bango bazomema lisumu. Tonton Belge, kopia yango motu te, parce que demo ozopesa yango bato, demo bato misusu bazoke kosalela yango masturbation, misusu bazokende kosala masumu wana. Ezolata na yo moto ozopartage yango. Kopia yango bato te. Bakomi oyo elobaka communauté lela motakala moko nayebaka te. Lela motakala communauté moko, bato babalaka te, bato babalaka na 50 ans. Communauté ya soni, communauté mo bato babalaka na 50 ans. Bino boza communauté ya soni, bovandelaka komitia misapi, masturbation, kosimba boye. Botika biloko ya soni, botika biloko ya soni na communauté. Pardon, borespecte mwana mobali oyo na famille na ye ko. Pardon mpena, botika bakunda ye. Pardon mpenza, bacongolais, botika bilobela, bose préserver, parce que balobi soki ozo expose lisumu ya moninga, Nzambe mpe akobimisa lisumu no libanda. Yebaka l'heure ozoloba ya Louison, est ce que ya yo eza ya grave? Oyebi yango, Nzambe akobimisa yango libanda mpe mbula ekesila te, ekebima libanda. Mutu moko te aza parfait na mokili. Ozomona, ne juge point. Merci, hein? Merci maman. Tapotelenga na commentaire, s'il vous plaît. Toka mpe bandeko baza likolo, sorry, na bandeko basali bademande na bango. Nazwa bino nyonso moko moko, naomata bino. Mama Ester, tozoyoka yo, maloba epa na yo. Bonsoir, tonton Belge. Oui. Bonsoir. Bonjour. Tonton. Bonjour. Eh, bonsoir. Tonton Mama. Belge, ndenge nalobaka boye, omoni, na vie oyo tovivre, toyebaka malamu na mabe. Mwana mobali oyo, ngai nayebaki ye ka na TikTok. David azalaki mosala ya Nzambe, asaleli ye Nzambe, asala ye mpe mabe ebele, mais Nzambe abengaki ye homme selon mon cœur. Nzambe ajuge David te. Babi ne juge point. Oyo biso tojuge, Nzambe aza likolo, akojuge biso mpe na dernière minute. Mwana mobali oyo abongwanaki, Louison abongwanaki, ayamba ye Seigneur lokola sauveur na vie na ye, lokola mobikisi. Nayebaka te eloko nini esalaka biso bacongolais. Nayebaka te so basala biso na tige alimete, so basala biso na eloko nini oyo toza motema mabe ntina niveau na comprendre yango te. To respecte ata moninga aza na morgue, nao bakundi ye te, aza nao na malili. Makila mwana mobali oyo eza makasi. Tonton Belge, lelo te, lobi te, oyebisa nga makila na ye eza makasi. Tokoyoka sango ata balobiki amibomi. Modèle ya kokufa ya bato eza baforme ebele. Ya mosusu, Nzambe atiaki aleka na nzela wana. Ya mosusu, Nzambe aprovene liwa na ye eleka na nzela mpo asa abongwamaki, akoma ye déjà mwana na Nzambe. Eza na baforme ebele ya bato ya kokufa. Eza te ke po azalaki soki pédé, alobi banda kojuge ye. Ne juge point. Oyo toosala efutama na se awa. Na yo tata, na yo mama, totala mpe mpasi ya famille na ye. Atiki mwasi na zemi. Pasi oyo nini toopesa batu na mitema famille na ye ata famille na ye esundolaki ye mais famille na ye bazali kaka ba ndeko na ye ba changeaka ndeko te ndeko na ata boswani na ye aza kaka ndeko na yo bango wana bazwi ye bake na ye na morgue famille na eza wana eh, tosalela ata ba age na biso tosalela ata minene na biso kutu bakundi ye te mais tala makambo nde ezobima kutu boye nanu eh, kutu fort ebimi te mais tala makambo nde ezobima Tala nanu ata moko Tala tonton. makambo nde ezobima ezobima kaka. Est ce que toyebi ntango soki amelaki nde boloba ameli poison oyo asali e mosusu nzambe alobaki ke akufa na crise yango nzambe alongoli ye mpo bato mosusu na minute oyo mpe tonton belge babongwami mpe na nsima makambo oyo esalami ya louison bato mosusu na minute makila na ye eza makasi tonton belge lelo te lobi te opesa nga raison mwana mobali soki eza na bato bayebaki cause ya liwa na ye nzambe akojuge bango bakobima mpena singa matembele pona dernière minute ayambaki seigneur lokola sauveur na vie na ye eza na sorte ya baliwa eza ebele mosusu kaka abimi na nzela abeti libaku abimaki ti azongi na ndako baye okuta akufi na kiti ebele mpe bakufaka alali alamuki te siko tonga toloba nini hmm? Tozala ata na mitema ya mawa, tozala na mitema mawa, toza na ba famille, toza na batu. Mission na ye na se ya moyi oyo esili. Nzambe alingaki akufa le premier avril, mission na ye esili. To respecter les morts. On sait jamais, to respecter les morts. Nzambe ye moko moto alongoli ye na se ya moyi oyo. Merci maman. Nzambe moto alongoli ye na se ya moyi. Eh hey, congolais, oyo oh, peuple nini eloba ata boketshu, oyo oh, peuple nini oyo ezanga mawa. Eh Merci maman Nzambe. Esther. Eh tonton merci beaucoup tonton Belge. Merci. Princilia, toyoka Princilia. So oza wana fungola micro. Toyoka moko moko Princilia fungola micro. Oui, tozoyoka yo. Ah tonton makambo oyo ezopesa pasi pasi toyebi ke Louison ngo bolingani na bino ye te pourquoi vraiment kokende kobimisa ba video après avoir kobimisa ba video nde boganye nini hein mokili oyo mawa te boye mpona nini nzambe sikoyo ntango bobimisi ba video na ye boye boganye nini ya kokende mpe kosala makambo ya boye mitema ezolela mitema ezozoka Bosali semeki boye ti ememi ye na liwa bosepeli te boti bobimisi ba video mitema na bino ekiti kongolo oza motema mabe boye mpo na nini ye papa wana oyo abimisi ba video ya louison ye aboma mutu nani alobelaka makambo na ye ya kokende kosala makambo ya boye vraiment motema pasi un congolais to changer communauté oyo to changer totika makambo oyo pourquoi boye motema pasi ah sikoyo nde bosali boye vraiment boganye nini congolais tolingana tolingana ah ezopesa pasi pasi eh? mokili boye mpo na nini nzambe eh? sikoyo video yango ndenge oplibie bongo motema no ekiti eh? biso ata boplibie biso tolingi ye kaka bongo aza kaka toujours na motema na biso tokolela ti na suka tokolela ye oyo bosali nzambe alimbisa bino boloba ke ye asala bino mabe afinga bino soki ye afinga bino te nzambe azomona bino nzambe omona bino toto beige kita nga nayoki motema pasi pasi vraiment mokili boye mpona nini congolais tolingana eh, tolingana tolingana totala ata nde bandeko na biso bazokufa na ba este eh, tozala na bomoko tozala na bomoko motema mabe ya boye mpo na nini ye moko akokaki te ntango amonaki vi makambo oyo akememi ye na liwa eh, mpo na nini tokoma ti na niveau oyo ah nzambe nzambe alimbisa bino nzambe alimbisa bino makila luizo ekolanda bino bato nyonso bozosala ye boye bozolanda ye ti akufi Place eh? azali so place azali so lison tala makambo oyo aolela lisusu a ah, ngai eh. ah, pasi To bato bakufi tonton balamukaka me alamuki ye moko nayebi soki abeti bato so asali nini nayebi te ah, vraiment nzambe place ezali ah, aotala vraiment aolela lisusu a bata mokili eh. Na nyonso ah. nasala semeki Nasekisa bino, tozala bien. Tolingaki ye. Bolamu na nga moko ezali te, bosala nga ntina niveau yo. Ah, Nyonso ezali sikoyo tolingaki ndenge ye otala kaka mama internet, bongo. aolela lisusu pasi. Ah, Ah, tolingaki ye kaka hommage ya bongo. Louison, tala. Tolingi ye kaka bongo, tokokontinue kaka kolinga ye, tokokontinue. Nga nalinga ye semeki mingi, nalandaka makambo na ye, donc nalingaki ye mingi. Motema ezoki, motema pasi. Sango ya semeki epesa pasi, epesa pasi ti lelo tolelaka. Boyoka mawa, boyoka mawa, aza motema mabe na bino te, azala motema mabe na bino te, botika ye apema na kimia, botika ye, botika ye, botika ye. Guylaine, makelele place ozali. Wana makelele makasi place ozali maman. Makelele makasi, moyen toko eza te déplacer. Ouais. Merci beaucoup. Tozoyoka ndeko euh, Kosole, oza wana Kosole. Naza awa. Tozoyoka yo. Ah, nga kutu oloba na nga eza mingi te. Mais information kaka nalingi nalekisa awa. Papa omoni ndenge oye na video sa video wana oye na yango na TikTok olobi ke eza Louison. Nde oye na video wana olobi ke eza Louison. Nana Moto ye nango. amatiaka nga no Olobi micro. batela nano. Moto amatiaka nga no micro makelele. Kanga micro soki omati. Isaac kanga bango micro. Merci. Moto aza likolo na nga aza na makelele. Mama kanga no Na micro. likolo na. Eh, loba. Nalobi soit Eh. disant olobi ke oye na video olobi Nani ke soit disant ni nani? Ah, ah, nga nalobi ka papa wana matama mne lokola ba banyanya Rwanda wana. Hmm? Papa ni nani nako na comprendre te. Eh, pardon, kutu kombo na ye naoko kotanga yango te, naoyoka noze. Pardon. Ah, ok, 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 ok. Naoyoka kutu noze. Papa, nalingi ka nayebisa yo mwa eloko. Kobosana te ke yo mpe oza na ba groupe ya ba communauté ya ba LGBT. Groupe ezali. Groupe ezali, kobosana kutu pe te. Elenga namoni oza na live nakomeli yo nalobi ozosala nini? Obloke nga mbala moko. Pourquoi oblokaki nga? Parce que nayebisaki yo matisa nga natia natia preuve ya groupe wana. Pona nini oblokaki nga? Megan, euh, bonjour. Hmm? Mais pona Luizo oyo olobi ke eza video ya Luizo ozobomba elongi, ozobomba nini? So ezalaki etie elongi bato nyonso bamona. Ya yo eza na groupe otindaka biloko na yo kaka otindaka mwa moke video ofungoli boye efface. Oza na groupe kuna toza na yo kuna. Na miso ya bato ozosala oza mobali me oza na yo mobali te. Oza nani? Oh. Oza Zela. nani? Ba, ba commentaire bozo comprendre maman. Donc live eleki lelo banani bazo comprendre mama. Mama bandela na mwa muke, bandela mwa muke, nalanda obie, bandela mwa muke nalo. Nalobi boye. Eh. Mama tanga Groupe ya kombo loba, tanga kombo loba, luizo da kufi groupe mutema yango esuki oyo. biso. Groupe yango Mutema oyo. esuki biso na luizo kufi Nalobi baosali ye. Tanga kombo loba. nalobi ye groupe yango oyo. Eza Epuis groupe ya soki nini? bolingi tobimisa bato nyonso ngai na kobimisa bino nyonso na poisson Bato baza na coin groupe, banani baza na groupe? Loba bien mama, loba Patrick oza nyonso. na Patrick oza na groupe. Yo nde poison ya liboso. Oyo eza ba groupe ya ba mafiona mafiona na ba lesbienne. Bolingi bowanga na nini? Parce que tozofandela bino kimia bolingi bomona biso sikoyo biso toza ba poupée na bino ba dessin animé na bino. Yo ye oza na live ozolakisa video nayebisi yo papa dessin animé matisa nga obloke nga oblokele nga nini mpo na nini obloke nga oblokele nga nini yeba ke ya moninga otie ya yo mpe ezali donc ka nde bozolinga bokende biso mpe tokende na bino ka bongo eh. Oh, boni boye ko boni boye totia biloko nyonso libanda polele na polele so bolingi totia polele totiaka polele parce que bozosali mwana ya bato c'est comme Eza si bino groupe nde nini? bolalamaka Mama eza te groupe nini? Groupe oyo eza groupe ya ba lesbiennes, ba trans, ba pede, biloko nyonso eza kuna. Yo omikuta na groupe oyo na sens nini? Papa mafiona mafiona mobali mobimba otonda nzoto. Na ba video obengaka bato ba ozoyebisa atelema na boye namona eloko na seke eza bien so ekoka nga so osepelisa nga mais ya Louison nde omoni eza mabe ya yo ozomona mabe yango te imbecile na yo. Eh. Yo zela yo bandaki biso tosilisa yo bandi biso tosilisa eh. Tokende kaka ndenge yo olingi. Imbécile. Yaya, so comprendre lelo nazoloba, bato ba comprendre nga ba comprendre. Eh, ba comprendre. Parce que obengi nga na WhatsApp olobi ke so lakisa ata mwa eloko na nga moko boye, eloko nakosala obosana te. Osala nga nini? Osala nga nini? Osala nga nini? Na poison oyo ya Patrick dessin anime oyo, ye nde aza na nsima biloko nyonso parce que bazobomba bazolisa bino te. Yo mpe ozwi poto ofungoli live ozolela nyoko nyoko boloba boloba, yo nde poison nde obomisi moninga. Nga nazo comprendre te ti sikoyo mama azolobela nani eza nini nao comprendre te. Yaya so ozo comprendre te hein? Ba Ocomprendre commentaire bo sika, comprendre ba commentaire. ocomprendre sika. So ozo comprendre lelo te, jour ekoya okocomprendre. Ok, merci maman, merci. Eh, moi j'ai rien dit pour le moment mais so bato baza na posa ya biloko eza na groupe boluka nga nazotia Patrick kobosana te bavideo na yo ya Angola ebimi deja mosusu eh? Bavideo na yo mpe ya Angola ebimi place ozolala na John eh? Eh? Merci maman, merci. Yo Merci. tokosambwisa bino bolimbisa nga Merci. eh, na kiti kitisa nga. Banani ba comprendre, nga na comprendre mama te. Nayebi te azolobela nani, azoloba nini. Nayebi te, na comprendre mama bien te. Nayebi kaka ke bato baza na ba émotion awa, makambo ya Louison oyo c'est eh. Ndeko Nice. Oui, tonton. Azolobela Tshoura. Tonton Belge. Bandani bazalaki na live ya Tshoura Mboma. Ezalaki lelo to hier. Nga nauti mosala nazongi awa nakuti internet etomboki awa. Nga namoni yango na Facebook. Mamba Tshoura Mboma ezalaki lelo to hier. Nayebi te me nga namoni yango lelo na Facebook. Vraiment ntango namoni yango tonton Belge nakosa yo te. Ah lelo eza. Balarme ebimi ngai. Nga nalobi mpo na nini moto oyo ayi kobimisa eloko ya ndenge wana. Ba lesbienne ba gay baza ebele bo baza nani na bomoi. Mpo na nini asala live te mpo na kopekisa bo batikali makambo wana. Donc nga na comprendre que soki abimisi yango azomona yango eza grave te. Donc ye pe aza gay. Soki ye azomona yango eza grave te. Li video yango yango oyo te esali nini? Esali nini? Soki olingi nazobomba elongi pour ne pas que ba bloquer compte na ngai. Donc soki ndeko yo oza na posa na yango loba na ngai natindela mais tonton Belge wana ki moto oyo nini na comprendre nga nayebaki Louison te mais tala ndenge bozo partager ba vidéo na ye ke bo partager botala ba vidéo ndenge bande kosala azali ah moto nazomona ye nazomona ye ntango abongwanaki motema azosambela. Ntango nazoleka ba vidéo wana tonton Belge oyo na Bible azolela azosambela nazolela tonton Belge nalobi Nzambe mpo na nini osauve mwana mobali oyo te. Vraiment namoni ke akufi na crise parce que ntango amonaki yango parce que balobi ke alaki na position ya kofanda bayi kokuta ye se ke alaki omona yango esali ye pasi motema ekangami asali crise. Bonsoir. Vraiment mpo na nini ke motema mabe boye ye moko aboma moto te ye mobali oyo ya monene libumu soki ndenge nini wana aboma moto te bazomona ka mabe ya Louison mais soki bamoni ke eza mabe mpo na nini bazo epole boyo batikali au lieu bapekisa boyo batikali bapelisa ba live mpo na boyo batikali mais bazopelisa live mpo na mowei moto asi atiki biso. Louison akolamuka te aya kosamba na bato akolamuka te vini esili akolamuka te place azali azotala Louison azolela lisusu aza na famille atiki mwasi na atiki mwasi na zemi te. Tonton Belge azolela epai azali azomona ndenge bazosala ye azolela kote ye azali ana mawa ake mpe na makambo mingi na mitema na motema na ye ezokaki. Tonton Belge mpo na nini tozo kocontinue kosalir moninga na kati ya liwa boye vraiment nga nasengi na boyo tu basalaka barando nalingi bato meme 4 ou 5 basangana basala live bafinga nga mobali oyo mwasi oyo aleki yo tonton Belge yo comprendre te ye ayebi ke mobali wana aza na club ya ba gay na ba lesbienne soki o comprendre mwasi oyo aleki sika sikoyo te mama oyo c'est ce qu'elle voulait, c'est son message qu'elle voulait donner aux gens. Parce que ye amenace ye que soki obimisi biloko wana okomona ndenge nakosala yo. Ye mpe ana ba video. C'est un club de gay na ba lesbiennes. Bon, ba makambo na bango basalaka kuna, c'est que mwasi oyo ana ana ma, ba preuve tout. Voilà pourquoi ye mpe alingi asambwisa papa wana. Eh. Tu vois ton ezosala mpasi vraiment, mawa mawa, tonton Belge, vraiment c'est nga kaka ntango nakomona ye na Bible azolela, azosambela, nga nazolela, tonton Belge. Ntango nakomona ye na Bible azosambela, ntango abongolaki motema, nazolela, tonton Belge. Ntango azomona bavideo ya mwana mobali oyo, vraiment ezosala mpasi. Bamama, papa, ndenge nini okoki kobimisa biloko ya ndenge boye? Bimisa ata ya yo moko oyo ozosala na kati ya baclub na yo, oyo ozosala na balesbienne, bimisa yango. E bandeko oyo mpe bapublie nani oyo video oyo, vraiment toza na net, na baréseaux sociaux mpona koluka mbongo na nsima. Bato bozosala balive, boza na bambongo or bambongo bazozwaka wana mpona na nsima kosala bachantage na bato. Vraiment wana mpe kimotema ya mabe ya ndenge nini? Nakoloba na bato oyo basite bakombo na bango wana, bo bapublie basalaki ye chantage wana. Soki basalaka ye chantage te, tonton Belge, hein, je ne crois pas que il devait avoir peut-être que basusi ya koleka ndenge wana te. Ye amoni bachantage, babandaki ye bachantage 30 000 euros. Basali nini mpo ye apesa bango 30 000 euros pour que babimisa biloko wana? 30 000 euros, kimotema mabe ya ndenge wana ndenge nini, tonton Belge? Vraiment ezosala pasi, tonton Belge. Merci. Merci. Bonjour, tonton Belge. Na mateli kosola te, mama, mama zela. Zela mama. Nazela. Zela nawana to mama liboso tokende bien. Mama oyo akomi kaka kombo mama azali wana. Bon, mama aza te. La Rose, ozali wana? Naza mpenza, tonton. Ok, La Rose. Tonton Belge. Naza mpenza. Tonton Belge. Zela mama. Ah, mama akiti na retard. Bakiti oda papa kabakaba mpo anda oloba te mama. Donc bandela kuna. La Rose, maloba epa na yo. Nazali, tonton Belge, bonjour. Bonjour. Ngai eloko na matelika na ngai, naloba boye: omoni Congolais, bisika tokoma okende. Azoloba te, ozoloba te, kabaka bakitisi yo. Donc loba, boloba bato ebele baotika bademande, baloba, baloba mpe toke mbangu mbangu kaka mokuse, mbangu mbangu mokuse. Mama La Rose, loba toyoka o. Oyo Congolais tokómi nango eya su normal te. Oyo faut balukela biso nkombo mosusu. Oyo ekomi todéborde peneki motema mabe. Nayebi te tobenga yango en fait eza nkombo nini bapesa biso. Oyo eza kindoki, hein? Awawa noko auti kokufa awawa ba, donc ozosentir we bapasi eza na mitema. Me boye so na ntongo ya lelo boye kolamusa so na eloko. Ah non, Congolais, oh non, oyo ekóma mosusu. Oyo faut balukela biso nkombo. Oyo toza so bacongolais te. Oyo ekomi, donc nayebi te soki nkombo nini baopia biso en fait. Kimotema mabe kutu eza bien, faut toluka mpenza likolo ya kimotema mabe. Mais c'est incroyable en fait. Ah mais non, mais non, ekamwisa donc na biso moko elekela. Donc na ntongo ta nakoti, natali live ya ngabi, mais Otalaki live atua mboma? Otali yango? Natalaki yango na ntongo ya lelo, nataki yango na ntongo. Bacommentaire, banani batali live atua mboma? Bacommentaire. Ezokita nga. Atie mpe video ko akangi, azwi pene elongi, akangi elongi papa, akangi mpena boye, aboyi mpenza batala bo. Tozoka makele, bacri pene, oyoka bacri. Esali nga na mawa. Nga batindeli ngai pa Manuela, Manuela kitoko atindeli ngai, nayoki. Humanisme ya mutu, hein? Toza so na Nga Manuela kitoko atindeli ngai kaka awa. Ah non. Atindeli nga ba voice yango nini, live yango ya miniature ya ndambo. Nanga mo place eza mai miso ekitanga ngabi. Oyo oyo mpenza, donc faut balukela biso kombo. Tolekiki motema mabe oyo ekomi sikoyo. Donc nayebi te so kombo nini baopia biso en fait. Oyo eza, donc nayebi te. Na nga mo place navanda ngabi, oyo tonto oyo aza Congolais to aza nani en fait, hein? Ndeko no mpenza ana malili en fait. Ozoya mpe na bavideo, ozotia bato mpe baotala. Ah mais non, nakokaki kototala te. Mbamo wana aleki. Baotala bato, baloba mpe bopartagele biso. Azwa bato bien. Oyo aza numero, pesanga numero na yo, nakotindela yo. Aloba ngo bien, nakotinda bongo. Oyo eza pasi, eza pasi nini yango? Eloko nini yango ekobomele oyo? Oyo video yango, yango soki ebimaki, est-ce nge soki ebimaki enge esale nini? En tout cas ye so ezalaki video na ye, babimisa ye bongo, alinga ayoka motema pasi te. Yo omona mpena nzoto ya mutu Nzambe asali, tobomba yango na bilamba. Ale bato nyonso bamona yo mutakala na yo. Yo oza moral no eza ndenge nini en fait? Non, ba, non, congolais penza. Tonton Belge, merci beaucoup. Hein. Merci penza nde omati nga mais non, nanga mo nakiti na tonton Belge. Merci beaucoup. Ndeko chéri Coco, tozoyoka Tonton yo. Belge, how are you? Aza moko moko. Chéri Coco tozoyoka yo. How are you? How are you? Yeah, I'm fine, thank you. Okay. Ngai nazalaki na live wana ntango naomoni kaka mbala moko bandi kotya bavideo wana mbala moko na kiti comme mpe nasaleli nanga na butu fe nalala na kiti na bimi en tout cas esali nga mpasi komona ke moto asa akufi deja tozosali sur réputation na ye de plus en plus makambo asalaki wana ezalaki vie privée na ye passé na ye ata soki abongwanaki yo soki abongwanaki mpe bien te nyonso wana kaka eza nango kaka vie passé na ye mais moto asa akufi deja ezalaka ata bien ata soki moto azali na mabe ya ndenge nini tolingaka kaka tolakisa kaka ke azali na moto Otala moko ndeko azali akomi bien nini? Ndeko nani? Denonce nini? Ya koloba ngo likolo, mate ya koloba ngo likolo. Ndeko denonce donc so eh, esali denonce. nga vraiment mpasi ntango namoni kaka mbala moko bongo nakoki ata kotala ata kokonte kotala live wana te nabimi et puis na se désabonner mbala moko nalanda su tshura ah, tshura mbongo te na se désabonner mbala moko donc eza bien te toza na humanisme te moto akufi na ye déjà ole totika ye molimo ne epema na kimia tozokote kosali su makambo na ye kosali su réputation na ye kosali su réputation na ye eza bien te toza basumuki biso nyonso tosalaka mabe biso nyonso me ya kojugaka mutu nde bazojuge bongo ndre nzambe moto apesi bino ka ya luison abi bozwa bojugele nga luison na vie ne ndenge abanda kovivre na mokili oyo ya se c'est pas bien baswanaka na mowei te aza wana te mpo aya alamuka kose défendre te ye moko ayebi raison laquelle eh, amibomaki c'est vrai amibomaki mpona bavideo oyo mais c'est pas tout le monde bakokaka bachoc ya boye bato mosusu baza bato bakoka bachoc ya boye te bato mosusu baza bape bango bamitakala baza na bango à l'aise bazokonte kofela bango no bato mosusu mpe amoni kaka boye atali boye mbala moko crise akufi ndeti kaka ya louison alors botika kosali réputation ya louison ata so azalaki deux fois deux fois botika kosali réputation ya moninga asa akufi déjà apema na kimia botika eza bien te botika kimotema mabe oyo bozosala eza plus kimotema mabe eza lokola kindoki botika kosala makambo ya boye eza bien te arrêtons ça ndeko na biso congolais tozosala ye boye ale soki kuna barwandais babomi biso oyo tozolela barwandais bazomona bacongolais baboye bazosala bacongolais boye mais bino moko congolais na congolais bozobomana entre bino na bino c'est pas bien bolingo eza te botika makambo ya boye botika moto ya bato asa akufi na pema na kimia Nzambe kaka moto ayebi ndenge nini akokatela ye kuna esika azokende soki akokatela akende na lola soki mpe abwaki na lufelu toyebi te mais totika ko, ko molimo ya moto epema na kimia botika makambo bavideo na bango bakopartage yango ngai naolobela bino oyo nyonso akopartage video ya luizo ya makambo azosala wana eloko moko ekomela bino bafamille na bino bokomona bokomona eloko moko ekomela bino bafamille na bino oyo azopartage kaka bavideo ya makambo mabe ya mwa mbalo bokomona mabe mpe elanda bino mpo oyo nyonso tosalaka mabe tefutaka yango awa na se awa Merci tonton Belge na kiti. Tonton Belge na matin kaka po naloba na nga boye batu baza na posa ya ba video ya tshura wana so tshura oyo empaka ata mobali boya na Facebook dejà tokomo tia matière na ye kuna yo pe ozo sambwa muke muke na kiti. Eh, ye, ye pa asalaka bon ok ndeko bafana Micro s'il vous plaît soki azali wana. Bafana aza te. Azali? Tambeli, bonsoir. Bonsoir, loba tozoyoka yo. Eloko epesi nga mpasi eza kaka moko. Biso bato ya mokili tokomi kovivre lokola Nzambe alobi ke responsabilité ya kosamba Louison natiki na maboko na bino. Ya malamu te. Toza na bafamille kota batata, kota bamama, tobota bana bana na biso bakobota toyebi fitiri te nini oyo eza liboso toza na bolingo te na mawa moninga akufi atiki mwasi na zemi apres mwasi nde ntango amona babiloko azoyoka nde bosambusa akozala nao ndenge nini Hein? Ata aza su na bomoi te fo tozalaka na mawa wana mpo biso mpe toza na bandeko na kati ya bafamille na biso mpe toza mpe na bapedo oyo biso mpe toyebi te toza mpe na balesbienne oyo biso toyebi te na modele ya papa wana vraiment e na regretaki makasi ekuta nga nakende kotika bana na classe oyebi nayoki susi na pasi moko na motema Kosambwisa ndeko na yo vraiment bongo na modèle wana eza kitoko te. Mpo na nini biso bato banyama bakomi koluka koleka biso na mayele? Ozokanisa ata te ke eloko oyo nazosala na koblesse mitema ya baninga, na koblesse mitema ma, ya, ya bato bazwi problème, baza na baza da na pota. Fallait na pota na boya to bosopa te kisi likolo bo traite yango, mais na pota yango oyo su kosopa ba alcool mpo bo blesse susu motema ya mama wana oyo a perdre mwana na ye. Hein? Ata Luisa aza deux fois deux fois oyo ata soki aza trois fois trois fois soki quatre fois quatre etali mutu te abengaki mutu te ke yaka kojudani ngai yaka tozala no boye yo akompagne ngai na makambo na asala te asengaki lisungi mpo mutu te hein? Totika nzambe ye moko ajuge oyo bapaster ebele basali ba makambo ya grave na congo kuna bazosala makambo mabe bozokoka kolobela yango te. Fallait kutu de préférence fallait aloba ata makambo ya ndenge toke mondial, fallait alobela te makambo wana ki akota na makambo ya Louison, hein? Na bato nyonso bayebi ye na makambo oyo asalaka wana, est ce que ye na le passé na ye asala mabe te, hein? Ye ayebi futur ya bana na ye, ye ayebi vie ya bandeko na ye, ayebi yango te. Me mpo alingi kosala boye, kopesa baninga lisusu pasi, koblesse mitema bato bo eza kitoko te, hein? Na mokili toza su na bolingo te mpo baninga mpo na nini ndeti moto akufi ya Louison na biso na mokili esili ekomi ya ye nde na nzambe. Nzambe mpe apesaki buku nete ke tala makambo oyo asala na mokili mpo ayepesa somo bando yo kolobela yango na, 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 na bamedia boye eza kitoko te, vraiment eza kitoko te, hein? Mokili mpo na nini toza su na bolingo te? En tout cas ton belge nayoki vraiment pasi pasi vraiment. Bino moko to boyoka ye dabo makambo loko boyebi ke aza ndeko na bino. Bino kutu bato makasi na internet bosali ata yango te mpo boza te na mposa ya infra te ke ya makambo ya, ya, ya Louise ebakisa ba infra na bambongo na bino kuna mpo ezalaki oyo bolelaki mpo na bantiere na ye. Non, moninga deja akei ye ye na biso esili oyo nde ekomi biso nde totala bavi na biso. Biso mpe toza na mabe, toza mpe na bale passe na biso, toza mpe na makambo oyo tosalaka bana na biso babotami bo na liboso kuna toyebi te. Nzambe ayebi ndenge alekisaka mutu na mutu na banzela na ye. Na ngola kuna toza na, toza na titike me mokolo moko tomonaki bato basalela baminiatire tosala bazongisa bazongisele boye te. Mutu na mutu na vie na ye ye Merci moko maman. nzambe ayebi mokolo nini oyo alingaka abenga ye po achanger vie na ye. En tout cas ton belge, merci mpo nopesi nga opportunité kitsa na Merci ngai. beaucoup. Ok. Ndeko zero, ndeko Ya, zero tozoka yo. ya bonjour, bonjour la famille. Bonjour. En tout cas, na tongo na leli na